Chikash. Loboko. Kimia na kombo na Yesu. Avoir Kozalana la vie bomoi en Jésus. kati na Yesu. Voilà le thème que nous allons exploiter ensemble. Yangwana mama na likambo tokosalela elongo. Ce thème Mama na likambo yo est dérivé ezali kobima de notre thème précédent. na mama na likambo na biso eleka. Comment Lolenge nini faire partie komi kotisa dans le plan de Dieu, na mwango na Zambe c'est avoir ezali kozalana. et la vie dont je vais parler cette fois-ci. Bomoi oyo na kolobela mbala oyo Tu peux l'interpréter de ta façon, de ta manière. okoki kolimbola ngo na ndenge na yo. Mais bref, Kasi na si mokusi je peux t'aider, si je peux t'aider, soki na kosunga yo c'est de dire que eza kolobete avoir kozalana l'existence bozalisani en Jésus. kati na Yesu. Merci papa. La vie, Bomoi les animaux vivent, banyama bazobika les arbres vivent, atako nzete kobika même les insectes. atako bilu. Mais la vie dont je vous parle, Kasi bomoi na kolobela parce que Jésus po ete Yesu n'était pas descendu akitaki pour mourir mpona kokufa pour des animaux mpona banyama ni pour les arbres. atako mpona nzete. D'où Wana l'existence dont je vais vous parler, bozalisami na koyebisa bino c'est distinct des autres existences. ekokesene na bozalisami misusu. Et dans le faire partie du plan de Dieu, Mpe na kati ya komikotisa na mongo na Nzambe les trois mots-clés qui nous avaient aidés, maloba misato esungaki biso c'était les 3 T. ezalaki 3 te. Je demande aux Ebenezeris nakosenga na bana de ebenezo bien concentrer ya kopikama makasi tous ces mots-clés que je donne, kosangisa makasi parce bamono que ça nous amènera plus tard à une définition po ete koma biso mosika na qui ndimbola montrerait la définition des Ebenezerites, qui va donner oyo ekopesa la définition ndimbola des Ebenezerites. ya bana ebenezo. Et aujourd'hui, Mpe lelo nous allons voir tokomona avoir la vie en Jésus kozala na bomoi kati na Yesu avec le socle na socle 3V. ve misato. Vie Vi comme voie, lokola nzela, vie bomoi comme volonté, lokola mokano, et vie bomoi comme... lokola Qui peut compléter? nani akobakisa Comme valeur, lokola motuya, comme vertu. lokola motuya. D'où la vie, Wana bomoi c'est une voie. ezali nzela. D'où la vie, Bomoi c'est le dévouement pour vivre ou bien pour faire quelque chose. ezali komipesa mpona kobika to Et kozala eloko cette songolo. chose-là Mpe eloko n'est wana pas de moindre. eza ya Ça moke te. doit être Esengeli une ezala chose eloko de qualité. ya motuya. J'aime que vous ayez une vie de qualité. nalingi ete bozala na bomoi ya motuya, Pas une vie de mendiant. bomoi ya bisengasenga te, Pas une vie sale. bomoi ya mido te, Pas une vie de corruption. bomoi ya kanyaka te. J'aimerais que vous ayez, nalingi ete parce bozala qu'en Jésus, po ete kati na nous Yesu avons une vie en abondance. Bomoi ya Mais bofuluki. de quelle abondance? kasi na bofuluki nini. Chikash. Loboko J'ai beaucoup réfléchi na manyoli mingi sur ce thème. likolo mana likambo. Si cette existence est importante, soki bozalisami oyo eza ya motuya d'où il y a la richesse. wana richesse ezali. Mais j'ai trouvé que, kasi nayoki ete pourquoi parler de l'existence? mpona nini koloba mpona bozalisami Parce que, po ete au-delà de l'existence, libanda kozala il n'y a pas de justification. ezali te na kolongisama. Pourquoi je dis cela? mpona nini nazoloba bongo. Je demande aux musiciens, nazosenga na balanga zembo pendant que je méditais sur ce thème, wana na banda komanyola likolo ya mama na likambo oyo j'étais beaucoup connecté en anglais. nazalaki connecte mingi na anglais. J'aimerais que vous vous préparez pour moi nalingi bobongisa mpo na nga des chants banzembo en anglais. kaka ya anglais Qui nous joue na chini chini alomba nzambi. Même on Te. veut le chini alomba nzambi. Kemesha nzambi. boka mwisanga nzambe Chikash. loboko. Et je me suis posé la question, na mituni motuna où se trouve wapi ezozala la richesse? richesse, Quelle est la place bénie? wapi bisika bipambolami. Est-ce que dans les mines d'or à l'est du Congo? Est-ce que c'est dans les mines d'or à l'est du Congo? ezali na bamini ya olo na Congo na C'est aux Est. États-Unis? eza na États-Unis. C'est où ezali wapi on peut trouver la richesse? oyo bakozwa nkita Et par conséquent, j'ai trouvé que mpe na mbala na kuta ete nulle part
Et si comme De côté, ce que j'ai cité là, na on attend il y a la richesse. et ça y na richesse. Mais où selon moi j'ai trouvé la richesse? Kasi wapi kolon samanga na kuti bozu. C'est dans les cimetières. Et ça y na ngelo. Quand j'ai réfléchi, Tango na manyoli. j'ai trouvé que s'il y a l'endroit plein de richesses, Na kanide soki ça y na bisika bitondi na bozu. c'est dans les cimetières. Et ça y na kati ngelo. Vous trouverez des gens Beaucoup tabatu. qui sont décédés Ba yibakufi. avec des plans de Dieu non exécutés. Nam yango na nzambe estika la kosala mate. Quelqu'un qui n'a rien fait dans la vie, Moto salele ko moko te na bamoy. il meurt avec tous ces programmes-là, Azokufa na manaka manso. toute cette richesse-là. Bozu nyonso wana. Je sais, un prélat catholique avait écrit Na yibi prela moko catholique akomaka. d'heureuse mémoire, Asia we Abbé Malula, abe malula. avait écrit en disant ceci, Alobaki boy. que chaque personne fasse un effort Moto nyonso asala makasi. pour sortir en lui Pona kobimisa kati na ce ye. que Dieu a mis pour la société. Oyo nzambe atie pona bato. Mais aujourd'hui, il y a des gens qui meurent Kasi lelo esala bato sans bazokufa. faire sortir d'eux Na kosanga kobimisa kati na bango. ni plan de Dieu, Ata mongo ni na nzambe. quelque chose Ata eloko que la société peut en profiter. Oyo ekosangola. Aujourd'hui, vous attendez à la télé, Lelo bozoka na bitando ike. dans des grandes conférences, Na ba conférence minene. on parle Bazolobela. des prix Nobel. Pona prix Nobel. Oya sa yokoleka mwana nani. Prix Nobel de la paix, Prix Nobel de la paix. scientifique, Scientifique. international. International. Qui était Nobel? Nani asa Nobel? Nobel Nobel. avait beaucoup travaillé. Asalaka mingi. Quand il a vu le monde Tango amoni mokili. en train de basculer vers l'indifférence, Na kati ya kokendela bokese. vers ce qui n'est pas de qualité, Na oyo eza ya motuya te. pour stimuler le monde à la qualité, Pona kotindika mokili na motuya. à l'élite, Na bato abwanya. avant de mourir, il a fait un testament pour dire Yamba kokufa asali testament. tous mes biens que je laisse, Biloko na ngano sala je les consacre à la société. na kopesa ngona. Que chaque année, Que chaque année, mbula nyonso. qu'on fait sortir Bako kobimisa. dans mes bénéfices Na kati ya bénéfice un nga. prix Motuya. pour récompenser Pona kopesa. ceux qui ont distingué, Baye bakeseni. ceux qui ont fait des biens, Baye basali malamu. afin d'encourager les gens Pona kolendisa bato. à faire Na kosala. la distinction. Bokeseni. Mungu achikuchance. Simena loboko. Mukonkani. Tundela ngaye. Chuashiachi. Oyo kotika ezani. Moi, bien école. Tuna makasi. C'est ça le thème que nous allons exploiter. Yango mama na kama Ni tokosala. pour ta famille, Ata pona ni moto pour na le yo. Bénézère, Ata pona ni Bénézère. pour l'église, Ata pona ni moko. pour la société. Ata pona mokili. Après ton passage Sima koleka na sur yo. la terre, Na mokili. ça sera comme un vol d'oiseau. Ekozala lokola kopimwa ndeke. Parce que si l'oiseau passe, Po soki ndeke aleki. il ne reste ni trace, Aleka tika kata nzela te. ni quoi. Ata ko eloko te. Ni le passage du serpent sur la pierre. Kasi boleki ya nyoka. Même, Ata boleki ya nyoka likolo ya libanga. ça ne laisse pas Etika eloko te. aucune trace. Ata ko nzela moko Tu te. veux aussi passer dans ta famille, Olingi pe oleka na libota na bino. dans la société, Na kati ya mokili. partout où tu passes. Bisika biso Tu koleka. veux passer Olingo leka. sans laisser de traces. Kotika kozala te. Ça sera Ekozala. une défaite pour moi. Kokatema pona. Une défaite pour moi. Kokatema pona nga. C'est pourquoi Ndena yango. beaucoup m'ont posé la question. Ebele batuninga mitu. Nous avons nos couleurs traditionnelles. Tozalina. Tozalaka. Nous avons nos couleurs traditionnelles. Tozalaka na balangi na biso mesa. Mais comment aujourd'hui c'est vert? Kasi ndenge lelo ezali vert. Oui. Ndio. Bleu, Bleu, blanc blanc, et rouge. pe rouge. Ce sont nos couleurs traditionnelles des témoins du Christ. Ezali balangi na biso ba témoin de Et Christ. souvent quand on les représente, Pe mingi mingi tango tokotali nous sango. sommes dans notre culture, Tozana culture na biso. dans la conservation de nos valeurs. Na botala mitu na biso. Mais maintenant, Sikawa. nous avons mis faire pourquoi? Totie faire bonani. Dans nos intentions. Na kokalisa na biso. Quand nous préparons ce thème, Tango tomo nous voulons amener les gens Tolingi tuma à ba. la régénération. Na bobandela. Faire veut dire Faire lingoloba. la renaissance. Kobota masi. J'aimerais que Na lingete. ce travail que nous allons faire ensemble No sala tokosala puisse longo. permettre Eko pesa à zela. ta vie Na bamo ina de yo. renaître encore. Ya kobota Que masika. tu puisses être rajeuni. Parce que Christ t'a appelé Christ a béni. pour qu'on puisse voir sa gloire. Po ba ngona kembo na yo. Pas à travers les animaux, Na zela banyama te. mais à travers toi. Kasi na zela na yo. Mon coach chance. Simena loboko. Moi, Bileni. Yebisa ye. Renaissance, c'est hein? Renaissance, c'est hein? Quelle renaissance? Voilà, du fou libre. Pourquoi tu chances? Simena loboko. Moi, Bileni. Yebisa ye. Mungu jumuemu. Na musalo yo. Ufukuru yuba chakabi. Okele mambala sika. Moi, Bileni quoi? Yebisa makasi. Mungu jumuemu. Na musalo yo. Zambia kwangu lui. Nzamba songa yo. Pourquoi ne bois-tu jansan? Na mukasa ngule bese. Na muli monsa. Tu dois renaître. Esengele bota masika. C'est pourquoi Ndena yango.
Au collège Chamoy, oyika piko ça sera un peu doux, ekozala mwa kimia mais ça va barder. kasi ekosopana Sans gants, eza na gante tu vas te retrouver en train de saigner. okomikuta okotangisa makila C'est ça la renaissance. yango wana kobota masika Parce que po ete je pouvais dire réforme. nalingi naloba kobongisa Mais lolenge quand je considère M. Robert pour les réformes, kasi ntango natalaki mese robert mpona je réforme trouvais que nakutaki ete des points. matono mibale Nakolobango jeudi. je dirais ça le jeudi Que me change ça. bokamusaka nzambe Ujumu soko yini menjo so nsabi majimo mwe bwachi. olingi okende na makanisi nyonso nzambe mobimba kati na yo mpona nini Ni bakujingela kuchi. bakolulela yo na nini Doka wakabika. dorcas asekwaki Kimbo ni ye mulomba na bika to. ezaki mpo ye asengaki te ete asekwa Bantu bakela menji. bato bakanisaki Ujufa bwachi. azokufa mpona nini Et le verset qui va nous introduire, mpe nzela ya biblia ekoyingisa biso commençons avec Jean 10, 10. tobanda na yohane mokapo ya zomi nzela ya zomi Évangile selon Jean, chapitre 10, le verset 10. Je lis au nom de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. To amba bamba mena gisanga. Lulu banga na ngwashi. Je lis au nom de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Recommence. Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Moi, je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elles soient dans l'abondance. Amen. amen totangi mpe na monoko ya lingala na kombo na yesu kristo Lele jumoja chini. Tanga. moyibi akoya bobele koyiba koboma mpe kobebisa ngai na ye mpo ete mpata izwa bomoi izwa bwango mingi amen Mpate zo nini? izwa bomoi izwa, Bomo yango. izwa bwango mingi Ya. Bajinga na kenga bezango lusi. Keme change zangu. bokamwisanga nzambe Keme change zangu. bokamwisanga nzambe Keme change zangu. bokamwisanga nzambe D'entrée de jeu, nakokota mbala moko Jésus nous présente deux maîtres. yesu akotalisisa bakonzi mibale D'où dans ta tête, mais que wana na mutu otya ete tu n'as pas seul maître Jésus. ozali na makonzi moko yesu Il y a deux maîtres. eza na bakonzi mibale Parce que si Christ l'atteste, mpo kristo nde azondimisa yango dit que azoloba ete le voleur, moyibi c'est celui qui vient avant moi. nde ye akoyaka liboso na nga Mais dans sa mission, kasi na etinda na ye ce qu'il nous dit faire, c'est quoi? oyo ezokeselisa biso ezali Moi, je viens aussi. nga nazoya Même lui aussi. ata ye Fait quoi? azosala nini nakotika yango peko Le voleur fait quoi? moyibi azosala nini Et moi aussi. ngai mpe Mais ce qui nous différencie, Kasi oyo kokeresisa c'est biso. la mission que chacun amène dans ta vie. eza etinda mwana moko osala na bomoi na yo Tangi le moufi web. tala na bomoi na yo Mission de bantu balonai. etinda bato bakoya Tu nango vas différencier okokesenisa la présence Bozalisa- de ces deux maîtres Ya bakonzi parmi balo les yo. gens que tu côtoies. katikati ya bato okutana na bango Et Jésus commence par énumérer. mpe yesu akobanda na kotanga Comment? ndenge nini Le voleur moyibi ne vient que pour voler ou bien dérober. azwa se mpo na koyiba to kolongola Un. ya liboso Lui, il a trois missions. ye aza na etinda misato Hein? Dérober, ya koyiba égorger ya kokata et mitu faire quoi? mpe ya kosala nini Et faire quoi? mpe ya kotala nini Je parle devant vous le 17 novembre 2024. nazoloba liboso na bino le 17 novembre 2024 Jusqu'à ce qu'on va terminer l'année. kino tokosilisa mbula oyo Plus question d'un vol dans ta vie. likolo bomo koyiba na bomoi na yo te Je reprends. nazozongela Je parle nazoloba au nom de celui qui m'a oué. na kombo ya pakolinga Plus question de vol likambo koyiba dans ta vie. na kati ya bomoi na yo Ni d'égorger, ata kokata ni mutu de détruire. ata kobebisa Pourquoi? Mpona nini? Parce que toi et moi, Ouais, nous nous attendons Tozozela. à un seul maître. na mokonzi moko Mais moi, je suis venu kasi nga na ye pour po ete que les brebis bampate aient quoi? bazwa nini yo Aient quoi? bazwa nini yo Aient quoi? bazwa nini yo Aient l'existence. bazwa bozelisemi Et cette existence, mpe kozala wana sans interruption, ya kokatema te mais en abondance. kasi na bofuluki Que me change ça. bokamwisanga nzambe Définissons d'abord les concepts. ndimbola ya baconcept Voler veut dire
koyiba elingi koloba s'approprier un bien d'autrui sans autorisation. kokomisa ya yo eloko ya ngani ya yo na ndingisa te Tchena muibato. nayibi na nga te Havu mwanga tafu. ntango ozwaki wana Bakuita bilali. bandimelaki yo Nasha papier mouchoir. ata papie moshwa We mwanga te. soki ozwi Sans permission. ndingisa eza te Ujingani. oza nani moyibi Kubwele mbwale bwa bende. tokota na likambo Kaba yimekuvesha buto. bapesi yo nzela te Ujingani. oza nani Égorger veut dire kokata mutu elingi koloba amener à la ruine complète. komema na moputu ya mobimba C'est-à-dire kubumbulansi we uyon stokushi ya nu pafma. elingi koloba kokweyisa ndako momba kotia se moboko C'est ça détruire. yango wana nde kobebisa Égorger, kokata mutu c'est tuer en coupant la gorge. ezali koboma na kokata mutu Muleke la ya no mujima. botika ese mobimba Bakebanu gorge. bazoluka se kingo Benze bishaba. basali nini Bwanu kujuru hevele lufita. mpo nde esika mopepe ezolekela Mashaba anda. makila emati Wele lubwele. mopepe ekoti Hadi bwanu bakosa. soki kaka bakati Kweba kwaji. mpo na yo esili Pinde konkani. sika otuna ngai te Évêque. episkopo Bio swa bimbwachi. maso wana mpo na nini Ah ouais, évêque, on nous bigele mushindo awo. oyo episkopo okobenga Kalonge. bongo Kalonge. Ah ouais, évêque, on nous bigele. Wa mukora lu nouveau nimbe. Kemesha nzambe. bokamwisanga nzambe Christ énumère le processus. kristo akotalisa nzela Pour vous dire que, mpo na koloba bino croyez-moi, mpo ndimelanga quand le diable vient, ntango sabolo il n'accomplit pas ces trois missions à la fois. azokokisa bitene misato mbala moko te Oh! oh Nzambe kubenesha. nzambe apambola yo Nzambe kubenesha. nzambe apambola yo Nzambe kubenesha. nzambe apambola yo Parce que po ete tout a été créé par la parole. maso makalami na liloba Toi tu vis yo ozobika par la parole. na liloba Des acclamations pour la parole. maboko mpo na mokonzi ya bakonzi Sinon, pamba te si tu ne crois pas, soki ozondima te ça sera mauvais pour toi. ekozala mabe mpo na yo Tout nyonso par la parole. na liloba Même les promesses. ata bilaka C'est par quoi? eza na nini yo Nganda munazi. Oui, Même voilà. la promesse. ata bilaka C'est par quoi? eza na nini yo C'est-à-dire, elingi koloba quand le diable débarque dans ta vie, ntango sabolo c'est qu'il doit faire la première des Oh, choses quoi ça, liboso? pour te rendre instable. mpo na komisa ezotepatepa Il va voler la parole. akoyiba liloba Or, wana la parole, liloba c'est Jésus. ezali yesu Or, qui a que la parole Oyo à Jésus. Qui a Jésus à la vie. Et le diable commence par voler. nakoyiba Ce qu'il vole, ce n'est pas ton argent. Ce qu'il vole, ce n'est pas ce que tu as. Ce n'est pas ton mariage. Quand le diable débarque, il vole les promesses et la parole de Dieu qui est dans ta vie. oyo eza na kati ya bomoi na yo Bumujamu. ndenge oza wana Kabiba ji yazambi kala. si bayiba liloba na nzambe kala Na suli buso bongo mvamu. ata ndenge Akabiba. si bayiba Comme conséquence, lokola mbano ujulu mwabe par formalisme. ozoya mpo na kolakisa elongi Wele biosu binji ngamba mpata. ozotia tembele Wele kelezi ya mpata. ozotia Wele limbo mikenji anzabi mpata. Owatia mbeko na Wele nzambe weze te. sudi musu. ozosala olingi Bakamba kuiba ji janzabi. si bayiba liloba na nzambe ti Kemesha nzambi. bokamwisanga nzambe Kemesha nzambi. bokamwisanga nzambe Mungambi jilabo. yebisela ngai Chakumpala kimbintu to. ya liboso eza biloko te Chakumpala kimbintu to. yebisi ya liboso eza biloko te Chakumpala. ya liboso Chidinjabu yoba mufi oyo we. eza bolozo ebena bomoi na C'est yo la parole. eza liloba Parce que tu vis par la parole. mpo ozobika na liloba Parce que l'homme existe mpo moto azozala par la parole. na liloba Dans les conseils divins, na mibeko ya toli dans les conseils divins, na toli ya bonzambe Dieu dit, nzambe azoloba créons l'homme tosikela mutu à notre image. na elingi na biso C'était la parole. ezalaki liloba De cette parole, na liloba wana l'homme a été créé. moto akelama Tout. wana Si on vole la parole, soki bayebi liloba l'homme n'est rien. moto aza eloko te C'est pourquoi nous devons nous régénérer nde yango wana esengeli tobandelama en commençant par rechercher na kobanda na koluka la parole. liloba Détruire. koboma to kobebisa Quand la parole est volée, ntango liloba liyibami il a la capacité de faire tout ce qu'il veut dans ta vie. aza na makoki ya kosala manso alingi na bomoi na yo Hawikalu mwana kuchini maîtrise banka yeba to. soki ozomona oza sula komipekisa na yo moko te Wenze bibi nyanguka. osali oyo Tekela ezobeba haba nyanga. oteya boye Et puis biba. oyo bazoyiba Oui, moi, kuchudi contrôler to. Yo kutu C'est-à-dire zobika. Elingo que lobe. la parole Liloba. a été volée. Liba maki. Au cas de mon deuxième phase, okomi na c'est la etapa mibale, destruction. ezali kobebisa
Et je vous dis quelque chose. Pe nazobisa bino eloko moko. Les diables n'attaquent pas directement. Zabola bandaka mituma mala moko te. Les diables agissent comme nos frères ici que je vais taire les noms. Zabola saka lokola bandeko na biso na kotaka komona bango te. Comment il fait? Bango basaka nini? Diable kena wa attaquer ma bechito. Zabolo abandaka bituma na makasa te. Du wanzu tangile chenza force web. Azotala o ezo sala makasi na yo. Il va détruire là. Akobebisa nde wana. Kadulu ko attaquer wewe. Tango yako banda na yo. Tu vas t'effondrer. Wo penda ko zinga penda. Budi mo kutu mona budi ni makana. O comme lokolo sa makasi. Budi ni mo. Lokolo sa na bango. Budi wakula. Écoute-moi bien. Kwena mumanya. Mwishi chikaji njabu mwenze mufi. Oyo zabolo sili ko sala na bomo ina yo te. Et si même oui, moi. Ingayo na bomo. Je n'ai fait pas du kumito. Nazo pesa moko nazo bite. Misoro yango. Qui m'aime wa. Oui. Kwa na mumanya to. Oyebite. Ni bikala na kuma laba. Ekosa na bongo lobi. Ni bikala na kuma décembre. Ekosa na bongo na Décembre décembre. comme 2025. Ekosa na bongo na Bwana 2025. wudi wa mo. Po za ndenga moko. Oya sandenga moko. Oya sandenga moko. Anoji jansa. Kaka lo bana sambe. Kaji wewe. Kasio. Bakaba kuiba jansa. Siba yiba lo bana sambe. Hani ngakula. Awa na solo ba. Zambia mukwata. Zambe so kangio. Wembo mo kutobin fash. Soka kiposa kofuka manase. Kutobin fash. Ofuka manase. No juma na ku. Ata hoteli malikolo. Hoteli malikolo. Te confesse à Dieu. Ozo ya liboso na Zambe. Pour refaire Pona ko sala alliance avec Dieu. boyoka ni na Zambe. Des acclamations pour les rois des rois. Maboko pona Zambe. Quand il détruit, Tango so bebisa. quand il détruit, là maintenant, ce qui reste, il a besoin du sang. Azana posa makila. Le sang, c'est l'énergie. Makila ezali makasi. Vol, Boyiba, détruire, ko bebisa, égorger. pe ko kata mutu. Yayo likambo kuto etikali yo aura soloba. C'est de t'égorger. Ezande ya kokata yo mutu. Ozoloba makambo lokolo sa Ce qui makasi. te reste, Oyo c'est etikali yo. d'être égorgé. Eza ya kokata ma mutu. Le voleur Moyibi ne vient azoya kaka. que pour Pona voler, koyiba, détruire, ko bebisa, égorger. pe ko kata mutu. Mais moi, je suis venu. Kasi ngana ye. Là, notre maître parle. Wana mo konza biso solo. Moi, je suis venu. Ngana ye. Parce que la même mission, Na itinda moko moko comme c'est lui qui est venu avec moi. lokola wa yakili boso. Mais moi, je suis venu Kasi ngana ye. afin que Na boyete. ceux qui avaient déjà perdu leur existence, Ba ye ba boss ba bungi saki deja bozo. la vie dont je vous parle, Bomo ina zo bisa. ce n'est pas la vie acquise à la naissance. Eza bomo yi. Non, c'est la vie Eza bomo yi. quand on a commencé à confesser Tango to bandika na kotiambola. Jésus-Christ Yesu Kristo. comme Seigneur Lokola nkolo. et Sauveur. Pe mobikisi. Quand on est devenu Tango to komati. témoin du Christ, Banseneke na uyu Kristo. muntu Azali muntu. wakaleji bochaka Oya botama balasika. mujitabusha Nakondimela. yamukalenga Yesu Yakolo Yesu. bumukalenga nemusungiji we Lokola mokoze wa Israeli. wakanga tebukola bwanyuma mwini Abemaka zoka moko. nimukujipija kwenda Nakomiwa na ye. wakateke mwenze chikwa moyo wenda Saka boso sesa mila bomo. Muchinganya pa. Na nini yo? muchinganya Na pa nini yo? Yesu we Yes wa. letu panji ngakula Lelo ana solo. moyo weba Bomo ina yo. muchanda changanya. Eza loboko nani? La vie c'est un cadeau. Bomo yi ezali cadeau. La vie ressemble. Bomo yi kokokana. Est-ce que nous nous voyons? Bozo kanga solo. Est-ce que nous nous voyons? Ezali koyo kanga. ngakula Pona solo ba. ndabako benda bobaje babele lu fefele benda Nazomona ba musu lokola ba vimba na nete ba kotsa bango mpepe. uji kandi jani. Ozana yo kandidi. La vie, Bomo yi c'est un cadeau précieux eza cadeau ya motuya. et unique, Pe ya likinda. rempli Oye tondisami. de défis Na mindenge. et de possibilités. Namba kokipe. Tu restes ça comme énoncé. C'est yango lokola na muzela na otie molongo. Lokola maloba ko simba. C'est yango lokola maloba ko simba. Je reprends. Nazongeli. La vie c'est un cadeau Bomo précieux yi ezali cadeau ya motuya. et unique, Pe ya likinda. rempli Etondisami. de possibilités Na makoki. et de défis. Pe na mindenge. Un cadeau unique. Cadeau ya likinda. C'est unique pourquoi? Eza likinda pona ni. Parce que biyo arate bo kwenzelelo. Po oyo kokate mpona kosala lelo. Lelo ka kupingana to. Lobi ekozonga te. Lelo ka kupingana ka bitito. Lelo ekozonga sute. Keme change Boka musanga zambe. Keme change ça. Boka musanga zambe. Je reprends. Na ozongela. La vie est unique pourquoi? Bomo eza likinda pona ni. Parce que tu es en train de vieillir. Po ozana kata kokola. Si tu as raté aujourd'hui, Soko kate mi lelo. ce que tu as raté aujourd'hui Oh, ezangi lelo. ne reviendra pas demain. Ekozonga lobi te. Kika il faut proverbe wambani. Nde yango soka proverbe azolo. Ne remettez pas demain ce que tu peux faire aujourd'hui. Bo tindika te. Kocha lobité. Bo tia lobi te o kosala lelo.
Simana loboko. Pourquoi tu changes de quoi? Simana loboko makasi. Moi bien meilleur. Yebise maloboko. Kubangela kule. Kobanda lelo. Kwambini malaba. Korobate lobi. Pas du moi kwenzele luto. Tango sana mokoya osala lelo te. Moi bien kule. Yebise makasi. Kubangela kule. Kobanda lelo. Kwambini malaba. Korobate lobi. Pas de capacité. Tango sana mokoya kwenzele luto. Ya kosala kamulelo te. Parce que tu es toujours dans le futur. Écoute-moi, le futur se prépare aujourd'hui. Tu sèmes aujourd'hui. Tu sèmes aujourd'hui pour récolter demain. Mais toi, tu veux s'aimer demain pour récolter quand? Anumashi. Écoute-moi bien. Jésus a déclaré quelque part. Moi, je ne suis pas quelqu'un qui voit la parole. Mais je viendrai comme un voleur. Écoute l'identification de Christ. Il y a un mystère. Je ne suis pas voleur. Mais je viendrai comme Christ. Ikala ulaya malap. Zala uzola kaka alobi. Ulaya malap. Zala kaka uzola kalobi. No tabuluka. Okosutuka. Pikina bikola. Perela makasi. Yes way! Yes way! La vie c'est l'ensemble des phénomènes. Bomo yezali ensemble ya phénomènes. La croissance. Bokoli. Le métabolisme. Bopalukani. La reproduction. Boyikisami. Toute activité misala nyonso qui est présente devant toi de la naissance jusqu'à la mort. La vie c'est quoi? C'est être disposé sous certaines conditions. C'est pourquoi Christ nous exhorte à veiller. Christ nous exhorte à veiller. Veillez. Veillez et prier. Parce que vous ne savez pas ni le jour, ni le temps où assembler. Quand Siméon était devant le tabernacle, il ne savait pas qu'aujourd'hui il verra Jésus. C'était ces jours-là qu'on devait lui présenter le salut. Ouais. Yo. Chilo. Ou bien tu peux sortir. Écoute-moi bien. Siméon, d'habitude, il avait la promesse que toi, Siméon, tu ne mourras pas sans voir le salut que Dieu a réservé pour son peuple. Et ce jour-là, comme à l'accoutumance, il était devant le temple. Quand tu le vis l'enfant, et c'est lui qui parlait en lui, il a dit que Siméon, Dieu t'a gardé devant la tribulation. Dieu t'a gardé devant la maladie. Dieu t'a gardé devant l'obstacle. Voilà pourquoi Dieu t'a gardé. Celui qui est devant toi, c'est ça le salut que Dieu a préparé pour l'humanité. Et maintenant, remerciez l'Éternel. Siméon du Tabuluka. Et en regardant Marie et Joseph, Joseph bababuni yaebele njifueka ezakokita bababuni yaebele mumujimwelo na musalo mujichanga chanzambi mom lokola libona sa mikala jibanjishibwa ezakotomba yabantu babuni mumujimwelo na musalo mikala chibula mikala chibula chababuni muntu yose mujuwailanga na menshi mabi vonyeka bodi mumujimwelo to kutokota na musalo te bwana we mubweni boso koti mujukuluka osokwaya kaji mujimwelo kasi musalo muntu yose mujibeila menshi mabi mujibashingila jaka bakebalufu itabani mumujimwelo sanga mutomba chubage uduku banjisha bena bula chubatangila uduku banjisha bena bula batangila uduku banjisha. C'est ça la mission. Yes way. Yes way.
See the way you love me. See the way you get from me. You carry mama jam for your head, oh. In the baby in a song, like a little baby. You want your family, oh. You know they carry me, they play, oh. In the baby in a song. Obina Samo, see them Obina Samo. Obina Samo, See them Obina. Jesus, see them Obina Samo. Obina Obina Samo, Obina Obina Samo, see them Obina. Jesus, see them Obina Samo. Obina Obina Samo, Obina see them Obina Samo. We come to Jesus, how come joy and glory, unlimited flavor, it's like a river in my song. Because of Jesus. Merci. Maton. Merci. Maton. Chikash. Loboko. Je retourne encore vers la mosaïque. La zone de l'ossus na malika. Je retourne encore vers la mosaïque. La zone de l'ossus na bilili. Voilà qu'il y a un arbre Botala ete ezali na nzete qui est symbole de la vie. oyo ezali ndakisa ya bomoi. Et l'arbre Mpe nzete enraciné esimbisi mizinda dans la terre. na kati ya mabele. Et la terre, Mpe mabele entre quoi? na nini yo Qui a vu quelque chose? na namoni eloko moko. La terre, c'est où? Mabele ezali wapi? Je vous pose la question. Nazotuna bino motuna. C'est là où l'énigme commence. Wana nde penda sambole ezobandela. Voilà. L'arbre, Nzete, la terre mabele et la main qui soutient. mpe na loboko lokosimba. Tony Muntu Habulo Bebu. Kino na moto mokili oyo Au Congo, il y a une loi, na Kongo eza na mobeko. loi Bakajika. Mobeko bakajika. Qui est juriste qui peut me dire loi Bakajika? Nani aza juriste ayebisanga loi bakajika? Et tu sais quoi que le moment tous. Comme un exemple. Boka misana zambe. Bakajika kujuambani. Bakajika zo lobete. Bon, ku fese l'état makanda. Pona ko pesa mula matari makasi. Tuambani territoire yosu musumeo. Tolo betando no somo bi. Kingo muntu. Ese mutu te. C'est l'état congolais. Eza mula matari ya Kongo. Na shwe moi sans zubu. Atoto ninda. Uju kwambile ni. Azo biso te. Yujenge ni malabari. Nazana posa mabele nanga. Ambulance buwe. Pikola ndako na yo. Ndanende. Kende nango. Shile sinya. Bigela ngani nyo. Malabari. Mabele nanga. Et dans la constitution congolaise, Na mobeko li konzi ya Kongo. il y a un article qui stipule Ezali na molongo moko ezoloba. il n'y a que l'auteur de l'œuvre Ezaka na mosali ya qui likambo. peut la détruire. Ndako bebisango. Biyebaluba kimba manyeto. Kasi o baluba bayebite. Muntu muto ile lufemba munzu bwewe. Moto ateli biso mokobo na ndako oyo. Ye mulo musana tukabala ba faire. Soki ya kuto pakoli déjà vert. Kati ba mubikile yeto. To bengisaki yete. Ye mutu funzo. Soki afundi biso. Baba tukwata. Bazokanga biso. Mutu mumani. Oyebaka yango. Njera jumushimani. Kwena manyeto. Oyebi note. Mutu kwa shilanzu bubumbulanga yeba. Ndenge moto tongela ngo ndako Pati pesa abari yango. tse kongolo kimba mutu ntante ba masoba konzule kimba bibanya habuto. Ndenge bozwaka batongi ya balabala bayebi na bango pete. Muntu mukwasha kati munashaka chambre salon. Moto tongela tanda kwa chambre salon. Ufita munjila. Alengi na zela. Kusana mubumbula. Akuti okwesi. Ye muku porter plainte. Soki afundi na mbula matari. Automatiquement du fil. Na mbala moko katemi. Bazo biso Il n'y a que l'auteur de l'œuvre ezali se mosali ya qui eloko. peut détruire Ndi akobe biso. son œuvre. Mosala na ye. Loaku Yaka. ndimo soko bakanzi bumukwa. Na linyo tonga ndako asika. Ubumbula. Okwesi. Nino nusinyema kwa amadi. Soki botami Kano zoto nubenga. Tango zobo. Yekuya. Yaka. Kanyu fita munjila. Kasi alengi na zela. Musange na wewe. Akuti yo. Mubumbula ka ye. Okwesi yo moko. Maintenant je te pose la question. Sika loto na mutuna. Qui est l'auteur de ta vie? Nani azali kolo ya bomoi na yo? Merci papa. Kwitabito kondima timu loji. Atando kinjabulu. Ujini bwalu bo kuchimba kashafi weba to. Ezala tina kwa Bigana ti web. Soki ba moi na Na yo. shabana beba. Atabana na yo. Na sabidu ya bia. Atabisela Idu mwa kuchimba kana. beba. Anuzambi mwa. Kama zambe alobi. Bigana ikimu ya Soki bato. alobite. Babanda. Kamata. Afweka. Akita. Kaba kwenza bwalu. Yo, bakosala likambo. Là.
wana L'arbre est là. zete eza wana La terre est là. mabele eza wana Et la main est là. mpe loboko ezali wana. Dieu a mis Nzambe atie la vie. bomoi Est-ce que dans le feuillage? na kati ya makasa Dans le feuillage? na kati ya makasa La vie c'est où? bomoi eza wapi? C'est dans les graines. ezali na nkona Dans mon boto. na momboto. La vie, bomoi c'est dans les graines. ezali na momboto. Qui caille bien sous bien engrais chimique comme tu ne t'es pas. nde wana bambuma nyonso oyo batiaka kisi ezalaka na mimoto te Parce que po ete la vie est dans les graines. bomoi eza na kati ya mimoto Et les graines sont ta mère. mpe mimoto ezalaka bololo. Vie. bomoi Qui m'a fait faire la tour? ezalaka fafala te. Vie. bomoi Ou du bouloulou. ezalaka bololo. Mon gars, là. yebisela ngai Vie. bomoi Ou du bouloulou. ezalaka bololo. C'est ce qu'on appelle yango nde bazobenga les défis. ezali mondenge. Kabuna bila bwa lwebu. sina yebisaka bino likambo oyo Wana bakenza kakwani. likambo koko nanga asalaka Chibangili. cibangila Ndi musangu ja chomba. nakuta kolia manioko. Tat Pierre. tata pierre Mpesha chomba. pesanga songo Ujuko sa chomba mpesha. akati songo apesinga Ngela chomba mukana. natie songo na monoko Bulu bwajiken. bololo koleka Tat Pierre. natuli tata pierre Wodu jishin. yozoleni Yene mema njijinga ni chomba. alobi ngana za posa na manioko Yikale bulu buju mu chomba. soki bololo eza na kati ya manioko Bulu mbwa chomba. bololo eza ya Mema. manioko nga Njijinga ni chiganya nazala liposa ni chomba. na manioko ti Mon oncle. tunela ngai Wodu jinga ni shin. yoza na posa na nini Hawi kale jinga ni vie. soko za posa bomoi Vie pen du composé. bomoi pe esalisa Ni mini chinganya na pa. nini yo Bulu mbwa vie. bololo eza Wewa. yo Kwa ta vie bikol. tanga bomoi Wewa. yo Tangi Tala lazara. na zambe. Ni bulu abwe. Ni bien souhait. nyonso S'il y a des diététiciens ici, soki moto abongisa na otoriki ya zao kama tu ba recommander bantu bululwan. bakomelaka bato bololo na hôpital N'est-ce pas chez nous on faisait manger epa na biso banda kolesa biso batu nuisha chinyava bakomelisa biso konga bululu kongo bololo matuka bakaba no kabonzo. mikolo bakomikomelaka bongo Mwachinga. mpona nini bololo kafe tuba Uvomo bimani. oyebaki yango oyo Même ani shuju uje uvomo bimani. ozofimbana oyebaki yango oyo Dieu a mis la vie nzambe atie bomoi dans les graines. na kati ya mimboto Maintenant quand tu vas semer, sika wa ntango kolona c'est là où le mystère. wana nde libombami ezali Luteta. kona Lulu banga kukola. ezobanda kokola Hamutoni mwishi. na se to likolo Nanda munashi. oyo yando na ngati Luteta. momboto Fiwalo. bomoi nango Haji lufwa. ntango ozokufa Lutaik. epanzani Lulu banga kukola. ezobanda kokola Lubula bani hamutu. na mabele to likolo Avant de voir les troncs, yamba komona bitepi c'est-à-dire que elingi koloba ete cet arbre nzete oyo est enraciné etizaki mizinda dans la terre. na mabele Benasabi balen, bana nzambe lelo kimba sukukola mu malabato. balingi te kokola na mabele Mbasu kukola kumba. balingi kokola Bamona ni njumu nena. Bamona naza munene. Ndini mabeshi. Naza na makasi. Kaji, oh, Makasi. valera wa mabeshi. Moto ya makasi. Valera wa muchi. Moto ya sete. Ujufanya hapa. Eza wapi? Ujusu kweza maluma nene. olingo sala makambo Qu'est-ce qu'il y a en dessous de ta foi? nini eza na siako nyuma Wewa, yo je te pose la question. Nakutuna motu. Ujumusha bantu bakona. Olingi bato bamona yo. Banda mulu. Otomona Je te likolo. pose la question. Nakutuna motu. Qu'est-ce qu'il y a en dessous? nini eza na se Pourquoi tu chances? simbe na loboko Mwishi mujichini. na se se awa Mwishi mujichini. na se nini ezali Mishi ya song. misi ya maloba Kwena naye. oza nango te Anona. Kaka o. Zambi njonji sha. Zambi Zambi akomisa to. ngambo. Ujuku juju shaki mema to. oyo akomisa monene ezanga te Pajimishi ya bifweka. ntango misala ezokita Bifweka. ekiti Bifweka. ezindisami Bifweka. ezindisami Isambuka kushuwa bulebeo. ekatisi etene ya mabele oyo Ijilenga chance. ezosimba loboko Pajilenga mpinje ntango chance. ozosimba sika ya loboko Chanza. loboko Kichichambu la bulaba. nde ememi mabele Chanza. loboko Kichakupesha nde makana. kopesa makasi Uchanza. ya loboko Sababu mvua ni zambi wangu. La vie. bomoi C'est plein. etondisami C'est plein eza kotondisama des opportunités. na mabaku Et plein mpe etondisami de défis. na mindenge Oh! wana Mutombo me disait souvent, moto motala mayi oyebisaka mingi Georges, george sois un challenger. zala mowele elonga Georges, ne soyez pas un défaillant. george kozala te moto ya botau Sois un challenger. zala moweli mpenza elonga Un challenger, moweli elonga c'est quelqu'un qui connaît la force de l'imagination. eza moto ayebi bokasi ya bomanyoli
Nous allons parler de ça mardi, la force de l'imagination dans la vie. Tokolobelango mardi makasi ya bokokanisa na bomoi. Sans l'imagination, tu n'es rien. Ce qui kokanisa salite aux à côté. Mon amour du bois, moi, tu coûtes le cas. Dans la pause était ebima. Ou du bois, Et so so tango. Wa ko ele mishimu malaba. Ya kokota mishimu. Yenda yufuwe ka. So kita. Après ukumbana. Pesi megoki. Bula babu shisha bufandi. Mabele nde pa. Kajuwa juga babu bufandi. Kasoni mabele pa. Kwena mwa shukwenza chintu. Nano sali likambote. Ele jitu kole. Bela mela makasi. Mukalenga fuila lusa. Kolo limbisanga. Mukalenga fuila lusa. Kolo limbisanga. Plein de défis. Et tout ne se meke na minenge. Parfois, mbala mosusu au péril les risques. Na libaku ya kokufa na kokufa. Kama shanza. Boka musanga zambe. Kawikala mungu mvua. Soko yokinga Zambia kubenesh. Zambia pambola yo. Tu me poseras la question. Okutuna nga mutuna. La définition de 3V d'où vient d'où? Ndimbola ya 20 ezo utawapi. Qu'on le lise 2 Pierre. Batanga le biso Petro mi balé. Premier chapitre. Mokapo liboso. Le 3e verset. Zela ya misatu. Je reprends 2 Pierre. Nazongeli Petro mi balé. Premier chapitre. Mokapo ya liboso. 3e verset. Zela c'est ya misatu. Comme sa divine puissance nous a donné tout ce qui contribue à la vie et à la piété, au moyen de la connaissance de celui qui nous a appelés par sa propre gloire et par sa vertu. Amen. Amen. Nanguya na ye enene. Nzambe akabeli biso manso masengeli na biso mpoto zana na bomoi peto salira ye. Alakisi biso nani abiangi biso nankembo pe nanguya ya ye. Amen. Je définis maintenant les 3 V. Femisa. Prends ton stylo et écris. Zoa ekomena yo koma. Ce qui nous révèle. Oyezali kolim talisa biso. V comme voie. V le kola nzela. C'est un chemin. Et ça nzela. La vie. Bomoi. C'est toute une cour de la vie. Ezali. Cours de la vie. Et pour marcher sur ce chemin, il faut avoir la connaissance. Première V. La voie. Pour être dans la voie, il faut avoir la connaissance. La voie qu'Esaïe a prophétisée. Il y aura une voie qui s'appellera une voie sainte. Première V. Deuxième V qu'on nous a révélé, c'est la volonté. La volonté, c'est quoi? C'est être dévoué. Kuitaba. Dieu m'a dit que vous Ebenezer. Na chebi jour qu'il est. Na chebi jour qu'il est. Mais Dieu m'a dit que qui a fait cela? La femme syrophénicienne. Moi c'est syrophénicienne. Amena sa fille devant le Seigneur. Consciencieusement. Par sa volonté. Croyant que en dehors de Jésus, il n'y a personne qui peut donner la vie. Il peut guérir moi ma fille. Elle arrive. Non. Tchatchaki nchiboto. Wana penda kuchola te ebotu moko na tolo. Tchatchaki nchiboto. Wana penda ebotu te na tolo. Merci. Masia. Ayez pitié de moi. Yokalanga mawa. Oh. Femme. Moi si. Ce que moi j'ai dans ma jubessière. Oh nazala mona libengananga. C'est pas donné aux chiens. Et ça ko pesa ba mbwate. Que me change zambi. Boka musaka zambe. Quand le Messie parlait de chien là. Tango masia banda ko lopa na boire. Qui était chien? Nana zaki mbwa. Hein? Nani? Quand Kaiba m'a emballé l'oeuvre. Botuna wa mama lelo yo. Bakaba kola français. Ba yeba komi ko ba français o. Bakaba mono novela ça. Ba yeba komi ko mono novela so. Wenzere rwamba nanko. O sala mbeba olo bana yebongo. Kujura do masambi. Akoya suna mayangani. Mema muka jwa muntu. Ngamwasi mutu mobi. Ngamba na. O sona bananga ni muka jewe. O mwasi muka jwa muchi salwani. Mwasi ya wenze toni. Tu n'as pas la volonté. Ozana mokanote. Musombo vuto musombo bwamba ni. Musombo bana ko tese mbo rozo bete. Monjela mutu yaye. Nanzela tuzo kendo. Mojin tatuni make. Ezana mpasi na minyoko. Mujichinganya hapa. Ezana nini yo?
kasi ndimutangila nazotala comme un footballeur célèbre parlait. lokola mobeti ndembo moko ya kasi Pelé. Pelé Disait que abanda kolobeti si je voyais déjà qu'il y a l'opportunité pour marquer, soki na moni zela eza pona même si on pouvait m'arracher les tibias, ataka bakolo ngolanga mokuwa je disais que na banda kolobeti vaut mieux qu'on m'arrache, Malamu mais que balongo je marque. kasi ngana Parce qu'après avoir marqué, ce que je vais ressentir va guérir la chair, Zoto. mes os Zoto. et tous mes nerfs. nano misana nga nyonso Vaut mieux supporter la souffrance malamu kondima parce pasi que demain, po ete lobi tu seras guéri. okozala kobikisama Tu vas te réjouir. okosepela na yo Tu seras okozala top niveau. likolo penda Autant il a joué, hein? otala mobeti Na ndembo shema na kufungile. ata so lembi Kaje la ndondo mwana. kasi achabi omona ndenga Tu fungi jo swaji. kolemba nyonso wana Jije ndebisha. ezalaka nini Jije ndebisha. eyosala nini Si tu veux marcher, soko olingi otambola si tu veux travailler bien les airs, soko olingi ozala na ebene si tu veux servir Dieu, soko olingi osala nzambe il faut avoir le dévouement. esengeli kozala na kondima to komipesa Kondimate. Bondimi makambu. esengeli ozala na bondimi makambo C'est nécessaire. eza motuya Un jour, j'étais encore étudiant. mokolo moko nazalaki nano na kotanga On interviewait les 3 cas. babanda kotuna bato misato Les Kadima, les 3 Kadima. Kabasela, Madulu, Nadulu, Dulumona. Baba, pourquoi depuis que votre orchestre a commencé, batuni bango mpona nini wuta orchestre bino ebandaka quand il n'a pas du sud de Boachine, bokweyisaki yango te mpona nini nous avons deux principes. balobi tozala na mibeko mibale Le dévouement bondimi makambo et le dépassement. mpe na kondima komilekela Nous sommes dévoués tozali ya kondima à marcher ensemble. na kotambola elongo Sachant que na koyeba ete entre nous, kati na biso il y a différence de caractère. eza na bokeseni Mais ya comme nous bisale sommes dévoués, kasi lokola toza kondima le dévouement kondimana amène le dépassement. ezomema Tu vas voir kolekela que, okomona ete comme tu as l'envie de marcher ensemble, lokola oza na bombo ya tu kotambola vas te elongo dépasser toi-même okomilekela pour supporter l'autre. Comme tu n'as pas le dévouement, c'est pourquoi tu ne supportes pas les autres. nde yango ozondima baninga te Parce qu'ils oublient facilement. Parce que- Quand tu oublies cela, oyo ekoleka bomo yesu na ebenezer bomo eza nango wana okanga malala yo sabala kosote soki eza babeneza peso bomo otala nyonso oza nango otina yango te na biloko oyo oyo ekolabana na bomo eza nini Quand les gens oublient cela, ntango bato ozokosala wana quand les gens manquent le dévouement, ntango bato baso ils manquent le dépassement basolonga te et ils ne peuvent pas supporter. bakoki te kosupporte yebisela ngai Reviens à la raison. zonga na ntina yebise makasi Reviens à la raison. zonga na ntina Reviens à la raison. yebise zonga na ntina sokokanisa oyo nzambe asaleli yo sokokanisa oyo nzambe asaleli yo olingi omona bato mpo bato balobi bato baseki mpo obosani mpo obosani yebisi ebelomele makasi kobosana eza mabe yebisi makasi kobosana eza mabe Je n'oublierai jamais. nakotikala kobosana Je n'oublierai jamais. nakotikala kobosana J'avais accompagné mon père en Gadanchik. nayengelaki tata na nga na nganda nshika Kumudimu ensemble. na mosala na nzambe Maman a baptisé Bantou. si babatisa bato On l'amène une personne. bamemeli ye motu Wenda kutebuka. akotengola Mukolo mwenza nzembo. lokolo oyo ekosala ye courant Kayu wenda bien pato. azotambola malamu te Mulombela nzambi. sambeli na ye Ça fait 3 ans. ekomi mbole misato Kenda wenda bien pato. azotambola malamu te Même Mutangila, natali ye il n'a pas demandé la prophétie. asengaki lisakoli te Ujumu kongani. atuni ye te Chutu nach. oyo ezalaka nango Tutuchukwambu luisha. oyo esungaka yo Wa busame dinchini. mpona bokono eza nini Yini tunu kashubakani. alobi ezalaka na piololo na nga Kashubangachi. piololo ya nini Yini bumonju ni mbushi. alobi lokola eza na mataba Ni bintu. na biloko Haji mvule sukuluka. ntango mbole ninge beta Panji ngela kashubaka. ntango nazobeta piololo Les gens courent vers moi. bato bazoyepa na nga Uju wambani. azolobi ete Ki mwaje lunjabule mukutekera bakuchibula pashi. nde anzelu zabola tieli mpona kobuka na se Kishe wolie web. nde geolie na yo Watu wanavandra jubele Yesu haleluya. bayebisaki na bango vendredi bapesa yesu aleluya Kinga nyafa. nde nani yo Kishe wolie web. geolie na yo ye wana Pesha kashibako. pesanga piololo wana Jitu kuju wavulu kanu kashibaka. mokolo kokanisa se piololo oyo Uju finga na pashi. ozozonga na se
Il a prié pour lui. asambelaki mpo na ye L'homme était guéri. moto abikisamaki En tout cas, il y a comme Bushmaï. akendaki na mbushimai On a commencé à tracasser kuneko. naye kosala mobulu epai boye Umbakula kuneko. azwi nga boye Ntoma kungandanje. atindi nga na nganda jika Même si vous êtes tatu. nga nazalaki na tata bandeko Bien le temps. maseki te Bana balo kabena mokuita bato. bana lelo bakondima te J'étais ici nazalaki awa na kisasa comme élève. lokola motangi On voit ni badjing. ayokaka badinga Même musombano comme 4 heures mumajulu. nga navandeka boye na 4 na matanga Baba ngambeni ya kumbushmaï mu 6 heures. bazobisa nga na 6 heures awa ozokende mbushimai Il faut me kumbushmaï. nazokuta mbushimai te Oh, quoi, je vais le temps. osala maseki te Ya kumbushmaï. ozokende mbushimai Bangambarke moi bas. baminga wana ko Mbushmaï. mbushimai Tout l'embouchmaï. nakomi mbushimai Bangele ku camion. batie nga na kabinyo Fenya fa. wapi o Kungandanje. nganda jika Ndisanga na kungandanje. na mikuti na nganda jika Mwe kona ibo kumfundisha. ekoli o bakomisa nga Baba mbile yaya nini? bazobisa yaya na ngai Watatu kumfunda mukalasa. po tokomei na kelasi Musumbile Lucas. sombela ye kongo Badjing. badinga Pinga na kungandanje ka. nazonga na nganda jika Un jour je vois ce papa là passer. mokolo moko na moni tata nazoleka Ukamufinga na mvuyi wenda. azonga kotengola ndenge banda kotengola Je vous parle avec ma main droite levée. nazolobela bino loboko na mobali kotomboma Et j'étais surpris. mpe nazalaki Je kosusu demandais à un serviteur de Dieu. natokaki na masani ya nzambe Mbolelo vo pasteur wa mukasonje. mbolela oyo azalaki paster na kasonji Tatu chinyechi. tata ezali nini oyo Yene tatu yo swaka na tatu mutombo Zambia. alobi tata oyo nde oyo tata moto mosambelaka wana Tuji bashala. totikali Chijimo. mbula Chijimo. Mbula. Wendano bimpa. azotambolaka malamu Ujuho moyo meta tatu mutombo. abosani maloba ta moto wana Mukwa musango vululoka. mbala moko mbula ezobeta Ujuja mbele monda monda. azomilobela kati ete Bumeme ni kashibaka. soki nazalaka na pelolo na nga wana Mema mwela. soki nabetaki yango awa Bana balolubilo. bana bayemba yango awa Mwa bile bikola. yebise makasi Chufwa moyo chipi. kobosana eza mabe Mwa bile bikola. yebise makasi Chufwa moyo chipi. kobosana eza mabe Ujufa moyi. ozobosana Toni meya mwambi la nzambi kayebi. kino maloba yebisaki nzambe na yo moko Zambi we mungenzela. Nzambe soko Mwana salinga. chingenza. Tala wana wasa. Zambi we mwenza. Nzambe soko salinga. Zambi wanyi. Nzambe na- Wewa. Yo. Ujufa toni malo moyi. ozobosana kino makambo wana Chipi. kasi Bulo chibwela mu. kindoki ya kotombolaka bo Wemba le verset kondeke. soko otangi ezala na suka Bajibambani. basolobi Il nous a montré le vertu. atalisi biso mituya La valeur. mituya La valeur. motuya La valeur. motuya La valeur. motuya Dija nzambi jibwela munda mu muntu. liloba na nzambe ekotela kati ya moto Nouveau mundo amala. atako azalaki moto ya milangwa Ujulo muntu akoyemena. azokoma moto akoyekamela Ujulo muntu a valeur. azokoma moto ya valeur Dija nzambi jibwela munda mu. liloba na nzambe ekotela kati ya moto Ushala utenka kana. azotela otepa To. te Kimokele dija nzambi to. nano ayambi liloba na nzambe te Bantu bajibalwa. bato bazoya Benta balonda Yesu. bazolanda yesu Batangila kumakasa Yesu. bateleli makolo na yesu Mufala. moto alibo Wa mu mashamba. Yabangelo. Uvututa bantu. Wa bangalo beto. Ubutaka. Wazaki moto. Bamusangana. Musomba kumakasa Yesu. Avandi makolo na yesu Kasi ni manyanu to. Asaba soto te. Ufadika manto. Alati Musomba manto. bimpa. Avandi Mula kilo. muntu akoyemena. akomi moto akoyekamela Bakokagana nukusema. Batuna nete. Kimufala wa. eza moto alibo wana te Avambo walo kushikamu. yambo likamo esila Avambo mwe kushikamu. yambo musalo esila Muntu wa chijingiji. Moto zaki bolole. Nzambi wa mutombo wa Nzambi wa chibangi. mutombo wa chibangi. Amufinga za muntu na amani. azwangisa moto longwa Nzambi wa mutombo wa chibangi. Nzambi wa mutombo wa chibangi. Akufula bisonju biye. Abangu sabi zari. Nzambi wa mutombo wa chibangi. Nzambi wa mutombo wa chibangi. Atangila bintu byosu bibi. atala biloko nyonso mabe. Mikamba bakuna. Oyo balona ki. Muwewa. Kati na yo. Mupanda beba. Kati ya bana na yo. Mulalu wonso. Kati ya makambo nyonso. Kati nakula. Sawa na solo. Nyumba wa nzambi. Mulima na nzambe. Abijula. Apikola. Abijula. Apikola. Abijula. Apikola. Wawewa. Oyo. Nikubanza lweba. Nanda una yo. Ushala bantu ba kalite. otikala bato ya motuya La main. loboko La main. loboko À notre temps, na ntango na biso il y avait un cantique qu'on chantait. ezalaki na nzembo tobanda koyemba C'est un cantique d'un club eza kantike ya club de football anglais, mais qu'on avait traduit, qu'on avait interprété pour devenir un cantique religieux. oyo ezalaki babeti ndembo ya anglais balusaki yango mpo ekoma zembo ya nzambe Il a le monde entier aza na mokili mobimba dans sa main. na loboko na Il ye a le monde entier aza na mokili mobimba dans sa main. na loboko na ye Kabakushimito. bakoso te Le monde n'est pas ailleurs. mokili eza libanda te Uji muchanza chenda. eza na loboko na ye Ni bipi. na mabe Ni bimpa. na malamu Uji muchanza changanya. eza na loboko nani Muchanza changanya. eza na loboko nani Lisez Lamentation 3. tanga lamentation 3 Yoba bishi. ezoloba nini Qui
Qui a le pouvoir d'ordonner qu'une chose arrive? C'est que l'Éternel l'ait ordonné. N'est-ce pas? N'est-ce pas? De la volonté du très haut, du très haut, du très haut, qu'on nous vienne. Quand nous sommes dans cette main, Tango pela ezoya Fadi Muchanza, tango dans la boko tuishi banyama tujye michi o ile kama zete tujye mwakulu ekoya kimbwani esapote netukuja ekolia yo komanda to Félicité. utwambile ni Oye bisango ni wewe tuishi nayo nyama ni meme nangai bosu bwetu Sabaso. tujye muchanza Tozala lo kaji boko. mission Kasetinda. kaji mission Kasetinda. ya wewe kishi Nayo nyama. ni ya nyimema Yanga. kimbishilanga Ekeseni. mbishilanga wadu ya nyimema Oyangai. zambi munga ila mani Sama pakulinga pako. watabere mema Mbona sana batu nanga. basungijima Batu babikisama. batu bamwenda kwa Batu bamwenda. kaji wewe kishi Asio nyama. webe mujimu Eyo musala. kusuma Eza kosuwa. pas un problème Eza likamote. travail Sala. mais quelque part Kazi zikaso. parce que Yebete. il y a un maître. eza na mokonzi. Merci papa. La valeur, Motuya parle avec moi. lobananga La valeur, Motuya bandiches. Matisa La valeur, Motuya au cabane de Pierre. okana otanga Petro Vous mbali m'emmenez. azolo bete Ajoutez à votre foi. boba kisara ko ndima na bino Permettez-moi s'il vous plaît. Je me suis abattu. bonzi melanga awa bo sambela munoko polele Tu n'as rien comme effort. ozana eleko moko teleko na makasi Pona. o nazo sambela nazo sambela Je suis d'accord. na ndimi nanga Ou tout sambile. o sambela Est-ce qu'on peut kumbacha? o bazolo pona kokisa Tout kumbacha. o kokisa kango Je ne sais pas nous tout kumbacha. na ebite so kokisa ka Je me calme kumbacha. soko sala zo kokisa Je me chante quoi ambila to. na ebi ya kolbele yote Le chant sabali makuru. tongo lo bokamali kolo Hadu bigele de Yesu. tango so bela ko mona Yesu On va musambu du bimbao. oyo kanze mbako yemba Préparez-moi quand d'adoration. bo bongisela nga kantika Les adoration gens doivent réfléchir bato balingi basengeli sur bato les défis. likolo ya mindenga Parce que tu es un challenger. po oza penda mo ile longo Adore ensemble. komamela elongo Parce qu'après, po sima on va. toko Tu n'es pas prêt? Stand against the king. No one can. No one will. Who can stand against the Lord? No one can. No one will. Who can stand against the king? No one. No one. Who can stand against the Lord? No one. Oh, no one. Oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Merci. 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 Chikash. loboko Comme sa divine puissance nous a donné tout ce qui contribue à la vie. lokola nguya na bonzambe na ye esungi biso na kopesa biso manso kosala na bomoi Je recommence. nazo bandela Comme sa divine puissance nous a donné tout ce qui contribue à la vie lokola nguya ya bonzambe na ye epesi biso nyonso ekokota na bomoi na biso et à la piété, mpe na bosantu au moyen de la connaissance na nzela ya boyebi de celui qui nous a appelés par sa propre gloire, par sa vertu, na oyo abengi biso na nzela ya nkembo na ye moko mpe na motuya na ye lesquels
nous assure de sa part oyo azokosala biso na sika na la ye plus grande ya minene et le plus précieuse promesse, mpe ya mitu ya makasi afin que par elle, ete na nzela nango vous deveniez bokoma participants bakoti de la nature divine, ya lolenga en bonzambe fuyant na koluka la corruption qui existe dans le monde par la convoitise. na kokimaka nyaka eza na kati ya mokili na boluli À cause de cela même, mpo na ntina yango écoutez-moi bien, boyokanga malamu à cause de cela même, mpo na ntina yango wana faites tous vos efforts bosala makasi na bino nyonso pour joindre à votre foi, mpo na kosangisa na kondima na bino pour bakisa, mpo na kobakisa na kondima na bino à la foi, na kondima la vertu, motuya à la vertu, na motuya la science, science à la science, la tempérance, tempérance à la tempérance, la patience, à la patience, la piété, à la piété, l'amour fraternel, à l'amour fraternel, la charité. Car si ces choses sont en vous et ils sont en abondance, elles ne vous laisseront point oisifs ni stériles pour la connaissance de notre Seigneur Jésus-Christ. 2 Pierre, premier chapitre, du 3 au 10e. Qu'est-ce que tu as déjà ajouté à ta foi? Tu as la foi qui était donateur. Tu as la foi qui était donateur. Qu'est-ce que tu as déjà ajouté à cela? Rien. Dis-moi ta bouche. Dis ta bouche à la fois. Là nous changeons vision erronée ou d'une Inde. Là nous alléluia. Amen. Et c'est moi qui ai écrit ça. Et c'est moi qui ai écrit ça. Faites vos efforts. Ajoutez à la fois la valeur. Le vertu c'est la valeur. Vertu za motuya. La valeur. Motuya. Ou du moins béo. Nous du moins bien. Nous du tatoué. Nous du mamoué. Chaque la roche tout. Ou du monde. Du tombe du patou. Ou du monde. Ni malo ensemble. Ou du monde. Ce n'est pas de la valeur. Et ça motuya te. Et vous m'en bamba. Et ne va pas ça. Toi ambi le boulanel. Vous m'en va pas. Ça te donne la valeur. Et ça peut ça motuya. À la valeur, à la vertu, na motuya, la science. La science c'est quoi? C'est une étude exacte. Ezali étude exacte. C'est-à-dire quelque chose de vérifiable. Qu'est-ce que tu as? Des sciences. Science. Quelle connaissance tu n'as? C'est ça la première connaissance. Comment on est même un évangéliste? Évangéliste. Moi, ETC. Je me campagne. Dis donateur. Donateur est le jean. C'est pourquoi tu es comme ça. Ajoutez à votre foi la vertu. Après la vertu, c'est ma la science. La science. La tempérance. Sois tempérant. Quelque part, tempérance, c'est quoi la tempérance. Il y a le temps. Il y a le mot temps. C'est-à-dire que être prompt face au temps. Kozala kolengela maliboso na ngonga. Maloso ajalo. Makamuno se koya. Itabani manji kulwa. Ndimana no ete eyena. Ateka pa mesa. Tango na mesa ka. Walu buloba. Pona mokili. Kako ena bwalo. Ezana likambo. Ojuka be balongolola. Oye babongisa ka. Anika ba ibakula to. Balo bakate. À la tempérance. Na tempérance. La patience. Patience kokanga motema. Ndimwenjile yo. Nazozela. Zambi onyu wa makanda. Zambe nanga ya makasi. Chudi mwamba. Oyo lobi. Uchitumwinjile wewe. Yo ozela kalisuyo. Wikala mwinjile waje kumikuna. Soko zelaka onyoke nengomba. Wikala mwinjile. Soko zelaka. Ba profita mwe benese. Basakoli na benese. Ujini bebe. Ozana yayo. Bajibenta kwenzela buli mutu kumunzu. Baye bakosala musana butu na ndako. Mwinjile. Nazozela. Jinjile wewe. Zela na yoka. Injila. Zela. Ujiwentu jukutakaja. Ozokenda kumbebisa. Bakukutakaja. Bazingi yo penda. Wewe bakutakaja. Yo pe balusi ba. Kunyunguluka mu bito chamo. Oye ko baluka na poto. Yai.
tokende na biso badinga ndi munu tangi badinga na otala bino ndimwendileyo nazozela kaka nzambe na ngai ya nguya oyo lobi okokisango chikash loboko à la patience nabukangi motema la piété bosantu to bolamu piété c'est la propriété bopeto moi bunu nous sambile bisika boko sambe uju propre ezali peto munzu bumweba ndako na yo uju propre eza peto munzu bumweba ndako na yo bantu bobalo musetera bato soki baye na 7 heures abena mwakubwela bakoki kokota te est-ce que c'est la piété ezali penda bopeto wana sambile munzu bwa nzambi olosambela na ndako na nzambe munuka ezolumba solo bikusukusu bilamba biteni bipola. bitu bipola est-ce que c'est ça la piété yango wana te bopeto penda la piété commence bopeto ekobanda au dedans na kati pour s'extérioriser mpona komibimisa ça libanda veut dire que elingi koloba tu dois commencer esengeli obanda par la bonté na pour bolamu arriver à la beauté mpona kokóma na bonkeze bonté quoi bozenga bonté quoi na buto bozenga oza nango te anu beauté ki bo het kaka bolamu nde okozwa tukutangila là je voulais préciser wana nena besi nasala bozo bato banga le concours mi parlant dans s'il vous plaît j'ai réfléchi à cela batunakanga moto wana esengeli nayanola yango na kanisi yango siko mutombo lumu lwakana mutombo lumu lwakana ki lumu lwimpa to aza lumu lwimpa te katu lumu lwimpa to azalaka lumu lwimpa te lumu lwimpa lwanyuma wa nzambe lumu lwimpa eza molimo mosantu yeya ye lumu lwakana lumu lwakana ngena kwamba ni elingi koloba une nouvelle parfaite nouvelle parfaite c'est-à-dire que Elingi koloba. ce qui peut t'amener la joie oyo ekomemelo esengo Dieu n'avait un nzambe apakolaki ye bwa mwa ba wonso wafitai mpo bisika nyonso akoleka nzambi amwenzela nzambe asalela bwa ye mwa bwa muntu jula mwaji mpo bisika moto abanda kolela en fait zaki azwa liloba du mukumbaji oyo ezobongisa c'est ye ça on l'appelle kumbiki yeka vulu mu lwimpato kobenga ye lumu lwimpa te na saba di mwabeka ba tumanyo ata bayebaza awa bayebi yango te a chef Victor ata victor oyo c'est nouveau secrétaire wen azalaki kuti secrétaire na ye chikash loboko kemesha nzambi bokambwisaka nzambe de la piété à l'amour fraternel na piete na bolingo ya bondeko l'amour fraternel bolingo ya bondeko kin kwamba ni eza koloba te te jumukunanga to nalingi yo te l'amour fraternel veut dire bolingo ya bondeko elingi koloba agape akape kwa banyangana kokabolana il faut que je commence à c'est pourquoi ndingela ba maman merci yango nde nakopesa bango matondi et ba jeune na bilenge ils m'ont aidé la fois passée basungaki mbala leki pour faire une agape mpona kosala kwa kokabolana bambi ba vile wa Kishasa ya bakambi ya etuka ya ba kisasa maman que Dieu vous bénisse bamama nzambe apambola bino ainsi que mes jeunes mpe na bilenge na que nga Dieu vous bénisse nzambe apambola bino c'est ça ce que vous devez faire parmi vous yango wana esengeli bosala kati na bino we wani yo ngimukunanga nalingi yo même ni nzala nga nazala ndinanga jebe jefi bolingo no eza wapi mwambi mokambi njingoyele menje naokanisela yo mu 2020 na 2020 tuji mu 2024 Toza na 2024. tuka mu novembre Tokomi na novembre. tujungela menje yo ozokanisela même nga anja menja nga naliaka makanisi Ukuta menja wana natonda makanisi Ndala wana ni menja nalalaka makanisi Adwe wana ungele oyo ozokanisela nga wana kaka ushimaka bijili même wewe ozokosa kutu na nga wewe yo les agape baakape kibwaluka yakabanga les témoins nde yango na baba nukuse balobaka ete kufichishi muntu kumbe lukwe bakaibu na shitu kuvuja mai to kolekisa moto na ndako na yo ameli ata kopo mai te c'était pour inciter les gens ezalaki mpona kotindika bato à faire les agape ya kosala kokabola na biloko tatouanye tata na nga uloku mwanye mulelo oya epa na nga lelo mbantu mina nzolo batindeli nga soso balamba kutuchi balamba tole mwana ibuti nanga jibumwekeleza ndio jaji botala bolingo ezalaki na lingomba yango wana lelo nzolo soso ujujanka yebo ozela yo moko jibata libata ujanka yebo oliaka yo moko o njikesa oyo eza moke bushi taba ujanka yebo ozela yo moko panye ngamba awa nazolo to nimbwa kino mbwa ujanuka yebo ozeliaka yo moko Jakombo. liakaka mbwa na moko Isto papa uduke machine kama shani zambi bokamwisaka nzambe c'est pourquoi on dit nde yango bazoloba de l'amour fraternel na bolingo bondeko à la charité na mawa à la charité na mawa lusaluji lwenzela bantu bakwabo bimpa
mawa ezali kosalela baninga bolamu lusala du lukenga ntantamula mawa ekonyoko mataka yo mulai du kenga bwa lusa yo sokoma nani azonyoko mapona mawa seke du muji ja zambi elingo lo bazana liloba na wa sambe mukando bana kuse po mukande lo bieti bwa lusa pona mawa lu du lukenze bishapa Ezo sala ni- kenga ntantamula ezonyoko matango mulai ça c'est la parole wana ezali liloba lusala du luenze bishapa Ma, ezo sala- lukenga paka lu luenze bantu malimimi Ezo sala bato na Chibi, malama. Kasi. luenze bishapa Ezo sala- lukenga ntantamula ezonyoko matango mulai jabu luenze bwana kwambi ni biju wenza bya chana zabo lo sala po yebiso ete ozo sala eza pamba ne cédez pas kopesa nzela te bomo naje noko Oh, Washik. ndenge sayo Chafwenza to. na kosala sute usi ujuju ele shezi kero kujinzambi ozomi tiesa libungu tulu epa na nzambe baya wanyembo akambani mbayo nyembo alobaka ete mwabudi jinanga bisika bolingo bozali muntu ju wenza moto azosala buju kayimwenza to lokola sali te ulokwenza kabiji Aliye kosala lisusu. ulokwenza Aliye kabiji kosala lisusu. walubwa Po. ujini lusalu Azana mawa. wakunanga bana ya ba kolinga bandeko na bango lelo bwana tumusumbila muntu mutelo mukujana kuchisaba yambulisha bantu we lelo mpo osombelaka mutu chemise atongaka yo osungaka su bato te yo bajana nongwe o basaka boye fangenza libita bani ntango na kosala uju bakondima witabaki muntu oyo azondimesa mutu uju oyo witaba azondima ebero ju wambani ebele ezaloba chaji kumi moko na so nunufesha bantu Ozopesa bantu. kadi mwishi mwa Kasi na si chanza alobo. tijichangata Oyo ezozo. uji souverain sacrificateur Eza na ngana uji nzambe. mujulu Oyo eza na kuju nzambe. recevoir Oyo azo yamba. yosu biju wenza Yo so sawa. kumonu muntu to Kumona muntu te. ambase Loba ete. mwishi mwa bulaba Na si muji abele. chanza Eza na loboko. chichakijina Oyo ezo yamba. wakubanjisha Na kotobola. wakufina moyi Na kopesa moyi. wakusangisha Pepo na- est-ce que tu peux repartir tu peux te repartir maintenant yo koyambola sikawa maintenant toi sikawa sois sincère zala Tu peux te sese repentir okoyambola ti bokwamba ni mpona koloba ete nazalaki kobeba wafu bwashi tu n'es pas sincère okangi munguloko mpona kavu nini mutomboka ozalaki kotomboka ti lulu kanga ntantamula ezonyoko matango molai ani bwa kwenza bimba kaka mpona kosala bolamu kemesha nzambe bokamwisanga nzambe et la vie veut dire quoi mpe bomoi elingi koloba nini V v I i E e ça veut dire quoi elingi koloba nini wanango c'est l'atissage wana tozokende siko na kokita V veut dire mpe elingi koloba volonté mokano V veut dire v elingi koloba volonté mokano I veut dire i elingi koloba inconditionnel oyo ezanga mobeko V v volonté mokano I i inconditionnel oyo ezanga mobeko et de l'éternel ya libela ngani mwa be mwenze for baba mulele nani asala makasi mpo babota ye ngani nani tu es venu oyaki awa par la volonté na mokano inconditionnelle oyo ezanga mobeko de l'éternel ya nzambe qui a voulu que tu puisses naître. oyo alingaki te C'est pourquoi nde yango te voilà. yo wana Et la vie de l'éternel Mais comment il a ça? ne commence pas Eh, so banda te. à ta naissance. Na kobota Il malayo. déclare, Azoloba. selon Jérémie, que Voilà, ça, je Jérémie. t'ai connu Nayebaka yo. avant Yambo. ta formation Basala yo. dans le sein de ta mère. Nakatali Muhammad. Croyez-moi Ndi balanga que te. si tu vis, Soko zobi. c'est de la volonté Eza na mokano. inconditionnelle Eza na mobeko. de l'éternel. Ya Nzambe. Pikana mwakulo wa Nzambe. soki bakolo Ni nzambe bakulo wewe. Bakoloka yo. Pikana mwa kuchimbaka za Soki Nzambe. bakolo Nzambe. Ni bachimbaka zenu ba Nzambe. Bakolo na yo. Wewe mwitabase. Soko ndimi ete. Ce que j'ai, oyo naza nango c'est la volonté eza mokano inconditionnelle ezanga mobeko ya nzambe et avoir la vie. mpe kozala C'est comme on vous dit, bazoyebisa bino participer, bomikotisa c'est-à-dire que participer elingi oloba à la komikotisa volonté na mokano inconditionnelle oyo ezanga de mobeko l'éternel ya nzambe et mpe Ezali ezali en Jésus. na kati na yesu Voilà la définition. wana nde ndimbola merci papa Et je commence les énoncer. mpe nazobanda maloba to Yako kanga oui. maloba ya kokanga 1 Pierre 3, petelo ya misato 10. zomi Tu peux me faire la lecture? okotangela ngala 1 Pierre 3 10 Si quelqu'un en effet veut aimer la vie et voir des jours errés, qu'il préserve sa langue du mal. Recommence. mandela Si quelqu'un en effet veut aimer la vie et avoir des jours errés, qu'il préserve sa langue du mal et ses lèvres des paroles trompeuses. Amen. amen
Si quelqu'un veut faire quoi? Ce qui moto lingri. Répondez-moi non. Si quelqu'un. Ce qui moto. Nous venons voir quoi là? Ozoba ko yoruba. Même en tout cas sur le loup. Ngana zo toka. Kukonka. Nazo tuna yo. Quand on soit secret un pêche to. Oza ko tata sikolo zo pesa Quand on soit ngate. prime de risque un pêche. Oza tana prime de risque pesa ngate. Kukonka bo kunganda. Nazo tuna po yando nanga. Wele mshuku mujulu. Yo zo ko tsambe bona zolo. Tata mutombo mujumwa kansungu ile mema bajinga simu. Tata mutombo musalo ponela nganga badinga. Si quelqu'un en effet Ce qui moto veut alingi avoir kozalana la volonté mokano inconditionnelle oye sanga mobeko de l'éternel, ya Yahweh, voici les conditions. botala mibeko C'est ce que ça veut dire. oye nyingoloba Et voir les jours heureux. pe comment na mikolo esengo La première chose à faire, eloko le bosa kosala qu'il préserve sa langue abatela lolemo na ye du mal. na mabe Boalou, po ete prophète Bamba Dokuse, masezo lobe ete ni moyi, na bombo ni lufu, na liwa bitumbeju wa shinganya hapa. ezala makasi ya nini yo Est-ce que tu sais quand tu te maudis toi-même? olobi ete ozomilaka na mabe yo Boalou mutu so utiliser du mi. po moto so kosala lolemo Naja muma, akolia mbuma achinganya hapa. ya nini yo Aluji milwe. ya lolemo na ye moko Et les paroles sont des semences. pe maloba ezali milona C'est pourquoi tu vas ton conseiller ni. te yango nayebisaka bato napesaka toli ete Je match à n'importe qui to. kopesa matoi na moto nyonso te Toutes les paroles sont des semences. liloba nyonso ali milona Badimo ku ya kula mpinje. bakoki koloba yango lelo We ku isabote. Ocholi yango. Kadini bi germain munda mwe. kasi kokola Kadi musomba. osili kovanda Yubi elemenji to. ozokanisa yango te Umvo bitundu bukanka ya. oyoki ebimi yango moko Kumjo bantu bachimbaka. nde ndenge bato bazobeba Bamba kwetu ni balobi epai na biso ete badini mpusu. baye baza na makwanza Badini nzaji. baye baza na manzaka Préserve sa langue azobatela lolemo na ye du mal na mabe et ses lèvres mpe mbebo na ye des paroles na maloba trompeuses. malokuta Bijwa kula bo yekelezi. oyo ozoloba mpo na lingomba Bijwa kula bo mwineba. oyo ozoloba mpo na moninga Bitu bya bulelele. ezaka bosolo Hawikala we mwena témoin du Christ. soki yo ozeneleke na kristo Kwena mo kuvalorifier témoin du Christ to. okopesa moto na zeneleke na kristo Wa te. valorifier témoin du Christ ngani. nani akopesa moto na Nana kotombola. nani akotombola Hawikala mwena mwe Ebenezer. soki omona Ebenezer Kwenu tumbishe Ebenezer. ozokomisa Ebenezer Wa tumbishe Ebenezer. oyo okomisa Ebenezer sana Plupart. Ebele. ebele Ba lusomba nabo. bobo zamandala bango Ni nini? na bino Ni bobu. na bango Zimba fanana. boza kokokana te Muchisalu. na wenze Bambi nto bambi. bakambi baza tu bakambi Apo jumbikila papa. awa ozobenganga papa We kumbikila ka muchisalu. kuna ozobenganga Pourquoi venir? mpo nini koyawo Pourquoi venir? mpo nini koyawo Pikele kwena mutumbishe Ebenezer to. soki otomboli Sambila mwe Ebenezer Ebenezer. ozosamba na Ebenezer Wa kwena mufila to. opela yo pesi te Kwena mweze mwe Ebenezer. Osali na Ebenezer. Unitranga nyuko abalo kwenze mwe Ebenezer. ozoloka nani musa kosala na Ebenezer Chena munanga bena kuitabusha. Nalingi bandimi te. Bajibalona. Bajibalona te. Papa moi bewo. Papa esiko. Moi benza non couteau. Soki basali boye te. Amenez-moi l'argent. Memelanga Voici misolo. mon argent. Tala mo Non, la moi bewo. Bongisa Je vais le faire. nakosala yango Wewe utakajiba mimi wachini. yo oza penda mokati bilanga Utakajiba mimi wachini wewe. oza mokati bilanga bisabi bonani Mujibele shim papa. non batie boye papa Wewa. Yo. Est-ce que tu m'as amené l'argent? yo elinga misolo Nga bengi mo kwensani. naboyi kosala Gare à toi. epai na yo keba na yo Pas du kono filato. soki ozopesa te Tais-toi. kangamanga Parce que po ete il y a ce qu'on appelle l'apport en industrie. eza na oyo bazobenga rapport à l'industrie C'est-à-dire quoi? Elingi koloba nini? Quelqu'un qui amène l'idée moto komema mayele sur laquelle on peut travailler likolo nango pour bakosalela avancer. mpo na kokende Mais liboso. ça ne se dit pas comme ça. kasi awa ezoloba mabongo te Ça veut dire dans une réunion. C'est dans une réunion. eza na likita Vous travaillez, bozosala vous émettez vos idées, bozotela vous concluez et vous proposez. mpe bozopesa Toi, quel est le mouvement? te elingo mobimba Pour fondre du manière de nsima bosoto ezali ah papa, Eh, papa. tu es jetin. oyo osalisa nini Oui, puis mutumbishe Ebenezer to. soki otomboli Ebenezer te Kakona mutumbishe to. eza na moto akotombola yango te Bamba ko balubani. balobi na baluba ete Tumbisha ngomba wa fenya pa. Tumbisha ngomba wa fenya pa. Permettez-moi de vous dire la vérité. bondimelanga na biso bino bosolo Pas vous y a mon musique. ntango obanda kokende midi JB. Vous Ya me connaissez, JB. vous me connaissez, JB 1000 francs. okotya jibe 1000 francs yo obanda kotya jibe 1000 francs yo Nache le limba ye wimba. ata lelimba Vous me penda connaissez limba 1000 francs. yo kotyela limba 1000 francs yo
Soyons sérieux dans ce que nous faisons. Toza la serena ba mto sala. À ton stature. Na kotala yobo na ndengo za. Nous le mal commence. Soko bovandi bo mel Ouais, kushuka kwa tu le 1000 francs kusumba mali. yo telemi olom. Wasi pas traîner moi changer nous kudi dansa. Pona nini bato bako bonga na tele bana zambe. On m'entend du. Tala ndenge batalinga. Les énoncés. Maloba ya okanga. Félicitations pour ceux qui prennent note. Longonya na bayeba kokoma. Pour la voix. Pona nzela. Premier énoncé. Liloba liboso. La vie, Bomoy. c'est une voie Ezanzela. où tout semble être très difficile. Oyo manso bakotali sa lokola makasi. Mais Kasi. Kasi. c'est dans ces difficultés Ezana kata mikakatano wana. qu'il y a la réussite. Elonga nezali. Je reprends. Nozongela. La vie, Bomoy. c'est une voie Ezanzela. où tout semble être Oyo très difficile. non somoni sa lokola Et makasi. souvent, Kasi mingi mingi. c'est dans ces difficultés-là Ezana mikakatano wana. qu'il y a la réussite. Bon, elonga ezali. Samson Yaya, Samson ezokende. ebale jubenda, Na baboti baye. babakamusha kujibaka. Po bakende kotika na libala. Ntambu kutoka munjili. Kosi abimi na nzela. Bale juba nyema, Baboti bapakati mangu. ujo shalanka yenda, Atikali ye moko. ujo shifantambu, Abomi kosi. ujo fita. Aleki. Hajula kwa lukile. Tango azoya kozonga. Kemesha nzambi. Boka musanga zambe. Wasanga nishin. Akutaki nini? Mafuta zoi. Wasanga chinganya hapa. Mafuta zoi. C'est ça la vie. Yango wana bomoy. Mubiju samba kana di munjiladi. Na ozo kuta nango na nzela wana. Comment on boulot chuto. Tika komona kindo kite. Commencez à voir les opportunités dans les difficultés. Banda komona mabakuna kati ya mikakatano. Deutéronome 17, 8. Mibeko zomi na sambo. Deutéronome Mibeko 17, zomi na sambo. 28. Tukumi bale na mwambi. Sur le chemin, Na nzela. pourquoi la vie est une voie? Pona nini bombo ezali nzela? C'est la voie Eza nzela. qui va t'amener Oye komema yo. de l'ignorance Na bozangi boyebi. à la connaissance. Na boyebi. Comme je t'instruis maintenant, Ndenge nazo lakisa yo sika. je crois que les zones d'ombre qui étaient dans ta tête Na yebete bisika lilingi ya molile ezakira kati ya seront motuna yo. dissipées. Ekolongwama. De l'ignorance Na bozangi boyebi. à la connaissance. Na boyebi. De l'obscurité Na molili. à la lumière. Na pole. De l'obscurité Na molili. à la lumière. Na pole. De l'inconscience Na inconscience. à la conscience. Na conscience. Muntu ajula mwabeu. Moto sozo yao. Muntu ngo ajula mwabeu. Moto sozo yao. Un inconscient total. Inconscient penla mobimba. Là, je voulais répondre à quelqu'un m'a posé la question. Wana nene na moto peta tonga motuna. Bon, je suis pas du coup ensemble souvent. Pona ni bato basana ndako na zambe mingi mingi. Quand une évolution to. Eza na evolution te. Écoute la réponse. Yoka yano. Ba jibaso mko ensemble abo. Baye bavandi ndako zambe wana. Ba monu zumza mula mwa bokulala. Ba moni ndako na zambe komi bisika bango ya kolala. Kabena ba boke banzambi to. Bazo supona kolunga zambe te. Kabena ba kosinya fa. Baza pona bokulala. Pona kolala. Sali ka kumwenzele bwa. Zambe ko sali kamote. Haka kunzu bwa kale mwa kale kuyikijila. Tango ndako na zambe komi esika komanda kosolela. Wa kutanjila. Ya koswalela. Tiene Ferrari. Zambe ko sali lokon. Zambi mwindi la muntu julo. Zambe ko sali muntu Wa kumukeba. Pona kolunga. Wa kumwenzele bwa. Pwa sali kam. Sois conscient. Zala conscient. Parce qu'un inconscient. Po moto inconscient. Moi ne buni malaba. Amoni lokola lobi. Ni kala bulelo. Ekozala lokola lelo. Bumu wa mwe $100 lelo. Lokola moni $100 lelo. Mu wa mu pe $100. Lokola pesi $100 lelo. Malaba. Lobi. Nous mu pe chaka. Okopesa lisusu. Et de la peur Pe na kobanga à l'amour na bolingo. ou bien au courage. Tona piko. 1 Jean 3, 14. 1 Jean 3:14. De la volonté. Na mokano. De la volonté. Na mokano. Il faut de la volonté. Esengeli mokano ezala. Parce que si ta voix, Pona nzela na yo. il y a plein d'embûches Etondisami na mabaku. et plein d'obstacles. Pe na bibaka ebele. Et il faut être conséquent. Esengeli kozala conséquent. Des acclamations pour le roi des rois. Maboko pona mokonzi na bakonzi. Ah, des acclamations pour le roi des rois. Maboko pona mokonzi na bakonzi. Sans la volonté, Soki mokano te. sans le dévouement, Soki kondima makamute. David quand va affronter Goliath tôt. Daudi rien bunda na Goliath te. Walu batu bosu ba mwambi jini. Po bato so beseke te. Toi tu y es Yoza. junior. Mwana wa Tu zabanda. es amateur. Goliath, Goliath. vraiment c'est un guerrier. Azama Il bunda. a de l'expérience. Azana boyebi Nous, makasi.
dans la vie, si tu n'as pas la volonté, parce qu'à gauche, découragement. À droite, découragement. Devant, découragement. Derrière, découragement. Ce qui te reste, c'est ton dévouement. Israël kadi mukwatuka kwa Israeli mu Egypte kasi nakobima Israël na Egypte ba Egyptien bakwabo ba na Egypte mususu ba kamona Israeli malo fuzali mwenza ba ibamona kama kambo za batuka nabo ndeba magana babo Biblia manunguse kibaka banga kulonga shebeni Israeli bwa kwenza manga ndeba yabanda ko lakisa bana Israël pona kosala na shewewe atayo kweni kapasite ka kwenza malo auto osala makoga osala makamona ti kasi kama shani sambe boka musanga sambe il faut contre ta direction pour bien marcher. La direction c'est quoi? Est-ce que tu es conscient pourquoi tu es témoin de Christ? Est-ce que tu es conscient que Nzambi mukula yichintu an? Est-ce que tu es disposé à endurer, à lutter pour qu'il y ait accomplissement? Ça, c'est vous irez lire en Hébreux 10, 36. Pour la valeur. Écoute-moi ce que j'annonce là. Sachez que il n'y a aucun chemin qui amène vers le bonheur. Mais le bonheur se trouve sur ta voie. Merci beaucoup, papa. Yes, ouais! Yes, ouais! Il n'y a aucun chemin qui t'amène vers le bonheur. Or, le bonheur est sur ton chemin. Cela veut dire quoi? Tu t'es retrouvé ce que tu es là. Persévère, lenda, forcez, créer une percée. Bajibabwaka nkunda mune bakenga kendo mona bayibabwaka nkunda ndenge bazonyoko bajikumputo bayibazana potwana bajilukama bazamo kama mukazubukamu na ndako moko wewe muri chambre salon yoko tozana chambre salon. Mais le bonheur kasi bolam c'est sur ta voie à condition que na mobeko ete tu respectes les principes de la vie et ta direction. Bena zela na yo. Deux, le bonheur bolam dépend de la qualité de tes pensées. Autrement dit, le bonheur dépend de ce qui t'entoure. Si tu es entouré de voleurs, tu seras voleur. Si tu seras avec des malfrats, tu seras malfrat. Si tu es entouré de colporteurs, tu deviendras colporteur. Mais si tu vas t'entourer de gens qui réfléchissent, tu vas aussi réfléchir. Mais toi là où tu es, tu restes avec combien qui réfléchit. Le mal est que écoute-moi. Mon père m'avait conseillé moi. Georges, si tu veux rester dans la vie, si tu auras un cabinet de 5 personnes, faites en sorte que toi te critiques, que deux t'applaudissent. Parce qu'à la lumière des critiques, tu vas bien marcher. Mais si tu sais n'entre pas des fausses acclamations, tu vas tomber. Comme tu veux des acclamations, les acclamations amènent à la perdition. Le bonheur dépend de la qualité de tes pensées.
Tu dois le comme je me vis oyo ozopanza na bomoi na ezali nini yo tu mènes une vie ozobika bomoi sans vision. ezanga limoni Tu mènes une vie ozobika bomoi sans visée. ezanga Tu mènes une vie ozobika sans bomoi détermination. oyo ezanga Tu kateli mènes une vie ozobika sans courage. oyo ezanga Tu mènes une vie ozobika sans engagement. oyo ezangi okateli Mais les choses évoluent ou non? kasi makambo makokola te Les choses évoluent ou non? makambo makokola ndeko Kala chimo kutamu mafefele mujutungema. kalakala mbongo ezalaki pete na mboko Tangela mujenda kola. botala lelo ndenge ezokima-kima Visa ya Chine. viza ya Chine Si vomi fefele. ezalaki fafa Tuka bimefefele. ezalaka su pete Kwani tukokeni? Ndimpa. Eza malamu. Les efforts. Nasala makasi. Wanikala mukunda na wani. Wewe teleza Na wasema. sebi banda. Ate ma- Nikala mubana. Na matamu. Na sebi fwe kata. Ate kiti. Shala mwabeu. Ate kale siwa. Walubwa. Pote. Je dois réfléchir. ezasengeli na manyola My hallelujah belong to you. My hallelujah belong to you. Oh, my hallelujah. Oh, my hallelujah. My hallelujah. Oh, my hallelujah. My hallelujah. Oh, encore my hallelujah. My hallelujah. Oh, oh, you deserve. Oh, you deserve. Oh, you deserve. Oh, you deserve. Oh, hallelujah. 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 Oh, nalokumu. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, you deserve. Oh, you deserve. Merci. Assois-toi bien.